ata yo babwaki yo batuli yo na mokili kobongisa elikya te aza na bomoi nzambe oyo apesa elaka azali na ye moto te to mpe mwana moto te wabongola maloba ya moto oyo oza na bandoto ya bilaka nzambe apesa yo mafinga mpe matio ya bato ekozwa esika bilaka te o nango likya lisusu yaya likya lisusu we moninga likya lisusu aza na bomoi tala lisungi ya mokili oyo ezalaka na suka nango kasi oyo ya nzambe ezanga ebandeli mpe suka na mingi mone na nzambe mais ça va te belé lelo azobungisa espoir peut-être la maladie na ye aza na mbeto hôpital malade yango pesa na kisité munga même azoyeba kota kobandela te kota osukela te akomotinda baoka na prière a perdre espoir eza na bandeko mosusu azomona peut-être kobota na ye malgré ba prière malgré balolenge nyonso mosusu mpe asala ne bamabe te kobungisa elikya te quel que soit makambo quel que soit situation ekomeli yo quel que soit problème ezala malade ezala problème ya mikanda ezala problème ya kobota ezala problème ya kisongolo pakala injustice moko vivant na vie ezala makambo ebele quel que soit likambo yango ekomi na niveau nini lorsque la foi est là nzambe agisaka toujours mais lorsque nzambe asalaka na ta na ye papa alvin yango tozoyebisa bato likya lisusu mpo eza mosika te parce que nzambe asalaka na ta na ye nzambe asalaka na ta na biso te okokoma na suka entourage no mpo bazolobaki non c'est fini biso letangaki mpo na pasi lelo etangi mpo na esengo botika nayemba bolamu nzambe ebeti nekoki ya ndako na ngai eza ntango nzambe akausa pisoli ekomi ntango nzambe asukisa kolela sezo akoleleleki tokoti na sezo esengo ekomi ntango ya nzambe bakamusa mokili ye eza mosika te po ete nzambe asekisa yo eza mosika te o eza mosika te oza maladi eza mosika te po ete nzambe abikisa yo me nzambe azalaka na posa ke ntango lisungi ne ezoya na vi na yo ondima mpo croire ke no oyo eza loboko ya mutu te me eza loboko ya nzambe mpo banzela nzambe alekelaka mpona kopambola mutu ezalaka basurprise mpona biso yanga masumu ata makila banyama ekokaki te esengaki liwa yanga moko to ya moto amikabana esika na ngai alleluya ondima kofuta nyongo na ngai mpona mokili ezalaki ozela liwa mpona mabe na ngai yawe ozwi esika na ngai yaya opesi ngai esika na yo. Shalom, shalom bien-aimés dans les Seigneurs, bonzambe na bonzambe lola ezofuta simana to yakolobaki nzamba boto kwaye lisu soit na masa zosela biso bonzambe ezofuta biso elongo na pasteur Feza Misia na bouche autorisée de l'Éternel désiré que na filo mukwaya motema bivin c'est de homo depuis Londres pe na mama Gisèle Luke le motema papa Emmanuel na Boston bonzambe na bonzambe lola ezofuta simana to yakolobaki nzamba boto kwaye lisu soit bien-aimé dans le Seigneur. Tout le monde a une histoire de Ronan Deco, Nabiso artiste musicien chrétien, na combo ya frère Junior, bien netomé au Kitsempe qui bonzambe na loye mopé na maluba oyo ayuta la biso mukula lelo. Shalom frère Junior. Shalom papa. Ça va? Ouais, ça va. Maxamo voix et ça va bien makasi. Voilà. Lilo bana bande au bazolanda yo. Voilà, tu peux se baigner sur bazolanda biso pour le moment. Bote na kombo na Yesu nzambe apambola bino bozili bakolanda biso vraiment nzambe apambola bino pe na peso merci papa avini pona koyamba encore na biso. Merci beaucoup frère Junior, merci na bandoni sur bazolanda biso na Arnaud Kamande azalisi na caméra frère Junior avant que tout na mozilo ya émission na biso koko kotsa biso déjà na ben ya émission na moi loye moko en tant qu'antique mot populaire avant que nous beta di solo ya album na yo. Nakanisi nzele kulusu yango ponini bato ebele boye basangeli moto se moko asali bango nini ye tala mosusu akamati soyi
ya ebele na monoko na yo asopi yango sene elongi oyo ya mwana na mpate oyo amesana kosekaseka ya Yesu oyo amesana kolimbisaka ya nanga obongi na yango te ezanga nde na meritaki bapasi oyo Voilà, merci beaucoup frère Junior. Bonzambe na bonzambe lo les ofuta. Frère Junior, to combien na album na yo? Voilà, toujours évolué malé mais par la grâce de Dieu. Lelo suna mimi bango sangwa malamu. Sango eza boye. Likel susu po eza musika te. Voilà, malobana ezo représenter des titres na 4 albums. Voilà, moko eza likel susu titre muso eza musika te. Voilà. Toujours même la batu message espoir papa Vin omoni bandeko ebele bakoti na mulongo ya désespoir, c'est-à-dire andimela yesu lokola nkolo pe mobikisi kasi vie dirait peut-être ya maladie ba problème ba épreuve makambo ebele ebele ezokomela ye na vie chrétienne et comme il faire croire que même que nzamba zo existait quoi, peut-être ça a comme comment que non ba le sambo peut-être ça là ba effort ça là kana makambo nzamba ba sacrifice nyo ça mona kwa que nzamba ye ba kangota mona kangote vu que makambo na ye ba solution na pesa mité ba comme ko bungsa lika ba comme ko bungsa kondima ndo nzamba zo tia biso maloba na munoko oya koyemba kopesa message espoir que non il faut ko lika lisusu il faut qu'on croire tant au moni et aussi mbaté tant au moni au les arts au téléma il faut qu'on lit quelque chose faut croire oh makambo nzamba la kaki ba promesse ba accomplissement nango eza sur musika te malgré que ba o ba communique déjà na suka azolo ba que quand nzamba oya kosala maladie ba problème souffrance akomi vraiment na suka liba yango wana profit parce que abota raté akoli quelque chose ndenge nini papa. Papa vu moni na vie chrétienne on tondimi la Yesu Bible le malheur atteint souvent le juste mais l'Éternel en délivre toujours. Surtout quand na Jacques chapitre 1 verset 2 à 8 au monde ndeko Jacques azo pesa biso conseil à propos ba épreuve. Donc Jacques accompagnait que nzamba bande ko inspirer accompagnait que na vie chrétienne nous en ba épreuve ebele. Et ba épreuve tant oya kana ba vie na biso et nous sera déjà arrivé à quelque chose ya sika na vie à mutu. Ba épreuve et annonçaka accomplissement ya ba promesse et ba que après épreuve nyonso oyo ya kana via mwana nzambe ezalaka neloko moko nzambe nya sala tant ba épreuve ezali tant ba difficulté ezali tant mo likamuno etelemi tant mo makambo ezo simba te Jacques azo ebisa biso abi faut ko batela parce que ozala kondima pe kozala patient kozelela nzambe na makolo na ye pe ko bungisa kondima te abeti sete makasi na likambo kondima po place kondima ezali nde place nzamba salaka. Sur autant la Bible même ba miracle que Jésus sala même makambo yeso sala ki yeso banda ko travailler mina bato bazala ki na foi na kondima. Donc kondima quelque soit ba épreuve quelque soit ba problème quelque soit likamuna yo il faut ndima que non nzambe azali par osala. Bible il faut que ba basa ko s'approcher vers yeba croire que Dieu il existe. Pourquoi azo insister na existence na ye pour que tant ozondima que nzambe azali oromona sur le ali kamuna ote obanda komona mingi monene na nzambe mais ça ba tebele lelo azobung espoir peut-être na maladie na ye azana mbeto hôpital maladie ngo pesa na kisi munga même azoyeba kota kobandela te kota osukela te akomotina ba na prière à perdre espoir ezana bande ko mususu azomona peut-être kobota na ye malgré ba prière malgré ba lolenge nyonso mususu pe asala ne ba mabete pour le mususu baloba alongola basi masala bo meyaye azotala penza asala ba mabepete ba lolenge wana mais azomona ki azobota te ezana ba tebele nzamba kotsa ba ona ba école ya ba Joseph kotsa ba ona ba école ya ba Anna akotsa ba ona ba école ya Lazare akotsa ba ona ba école ya ba Job siko bato lolenge wana nde nzamba azosenga bango bazala na foi bazala na kondima. Donc loko na yeko tozoyemba na banzembo na biso tout moment o nzamba zo inspiranga tout moment na banzembo mingi nazobela sikondima kozala na espoir kozala na lika kobungisa lika te quel que soit makambo quel que soit situation ekomelio quel que soit problème ezala maladie ezala problème ya mikanda ezala problème ya kobota ezala problème ya kisongolo pakala injustice moko vivant na vie ezala makambo ebele il faut qu'on garde kondima ko garder lika o nzamba lukaka to perdre te na vie na biso eza foi donc mona so tuna est-ce que tant on a koya na kokuta kondima na mitema ya bato pona nini parce que
ba passe ya kana vie na biso mingi sauf quand vous voyez eloko ebunisaka na vie na biso mingi za kondima parce que lorsque foi ezali sous-souté nzambe akosala comment nzambe asalaka na bato baza na kondima bato baza na ba père de likate quel que soit likambo yango comme na niveau nini lorsque la foi est là nzambe agisaka toujours mais lorsque nzambe asalaka na tana ye papa alvin yango tozoyebisa bato lika lisusu po eza mosika te parce que nzambe asalaka na tana ye nzambe asalaka na tana biso te okokoma na suka entourage ne peut pas dire que non c'est fini voilà autant la même Sarah c'est kaka asekaka po nini elle se disait en elle-même que non c'est déjà fini non il est vrai que Dieu a promis mais vu la situation na lolenge na zaleli c'est impossible ozomona na robota ndenge nini déjà âge poussani âge a robota de silaki donc na robota te maintenant bato lolenge wana comme na suka bongo eloko tozoyema na nzembo il faut ko garder kondima kozala na foi équité kondime mataka à chaque fois ba épreuve ezoya na vie na ba problème ezoya il faut kondime mataka tant nzamba zomona foi na yo quel que soit le problème mon rédacteur c'est le vers le dernier le quoi la jour banda ekoloba donc nzambe azala batu mususu o balekaka na ba épreuve nzamba zozela tia comme na niveau le quoi balazar bakunda yo au polo senti pe mokile bossa na yo voilà famille bossa na yo ozomona ba épreuve mususu ya kana ba vie ya batu na début ya vie ozomona que on dit même nzambe mozo vivre na ba passe na minyoko voilà et ngi ko bateke yo aussi la bongo mais ça ba mususu ba épreuve na bango eza azalaki na la vie ya bien azala la vie ya bien le quoi ba job azo évoluer bien mais quelque part vie est compliquée maramozo marché souté malade côté na famille bozange côté na famille stérilité côté di comme moko bo songo le côté o ozo sala ki en faibli kondima na ye mais na ba circonstances wana nyonso na ba makambo wana nyonso koko sanate que lui il est le maître des temps et des circonstances le quoi là le maître des temps et des circonstances il faut qu'on croire na ye kondima tout moment parce que la Bible dit tout est possible à celui qui croit. Or pour croire il faut avoir la foi. Et cette foi-là vient de la parole de Dieu. C'est pour cela biso to memeli bango lilobana na nzela musique. Voilà qui est bon li quel que soit problème non maman, quel que soit problème non papa, quel que soit likamusongo le pakole telemeli yo. Soki ozamo na nzambi, on dimela yesu lokola kolope mobix. Ba prévu on a eza ko annoncer yo arriver eloko moko songolo na vie na yo existe na nte. Ezo ba annoncer yo accomplissement ya ba promesse nzambe apesa yo. Ozomona ba prévu ya kana vie ya mutu so tali même Joseph on comprendre makamuni na zoloba. Donc ba prévu ya kaliboso pona ko faire arriver quelque chose na vie na opé ko memayo na accomplissement des promesses. Donc ezaka na mega ngomi mingi za moyen de transport ou memaka biso na accomplissement promesse. Donc ba preuve za sport ezo memela yo bénédiction ezo memela yo solution na problème na yo. Mais yo mingi komona ka épreuve na yo te. Yo mingi monaka des solutions nzambe akopesa. Parce que nous on a des problèmes mais Dieu a des solutions. Merci beaucoup frère Junior. Moi Loyembo. Voilà. Voilà, neti nzembo lika lisusu tozoyemba ezoloba ata yo babwaki yo batuli yo na mokili kobongisa elikya te aza na bomoi nzambe oyo apesa elaka azali na ye moto te to mpe mwana moto te po bongola maloba ya moto oyo oza na bandoto ya bilaka nzambe apesa yo mafinga pe matio ya bato ekozwa esika bilaka te nango likia lisusu yaya likia lisusu moninga likia lisusu aza na bomoi tala lisungi ya mokili oyo ezalaka na suka nango kasi oyo ya nzambe ezanga ebandeli mpe suka bazalaki na posa kosunga kasi bazangaki makoki baoyo batonda bomengo mingi bazanga nde bolingo bakomozela liwa ya moto po baya kotalisa bomengo na bango wana moyi na mbeto pita azangaki ata mbongo kosomba kisi akomela nasangeli kia lisusu longoleli kia na lisungi ya mokili yaya nasangeli kia lisusu yesu aza na bomoi
Yesu kutu mwana nzambe alela motoke bongwana makila kasi volonta papa esukaki nango kosalema tala inquiétude ya moto ekoki obongola volonta nzambe te zala se na kondima mokolo ezali yo kosepela nesika olelalela bandana yo ata kotombola nzambe nzambe oyo amonaka na mitema mokolo ezali ya kosepelisa yo likia lisusu yaya likia lisusu we ata nanu yo omoni te kasi yesu aza na bomo wana eza nzembo likia lisusu chanson likia lisusu voilà nazolinga kopesa mutu eza na bato ebele deja basuki maintenant message oyo ezoya kobandisa mutu place asukaki c'est-à-dire osila voilà eliki na mokili te otielaki bato motema trop ke lisungi koyela mopanzi oyo koyela mopanzi oyo eza na bato ebele papa avini même ntango azosambela aosenga nzambe quelque chose aada na pensée ya mutu moko na mutu na ye naosambela nzambe epesanga mo me naopense na papa alvin siko balosambo ya bongo balolenge ya bongo nzambe aexauce yango te pourquoi parce que nzambe alingaka kopartage gloire na ye na mutu te ntango siko ozosambela ye na relève ya mutu moko songo il est vrai que Dieu agit na nzela ya bato mais nzambe azalaka na posa ke ntango lisungi ne ezoya na vi na yo ondima po croire que non oyo eza loboko ya mutu te mais eza loboko ya nzambe po banzela nzambe alekelaka mpona kopambola mutu ezalaka basurprise mpona biso c'est-à-dire nzela nzambe akoya mpona kosauve nga na vie ekozala surprise même Joseph andimaka te ke na nzela ya prison na nzela ya mutu oyo alimbolaka ndoto ke non eloko moyo ekobima na nsima na ye donc nalingi na lobana bato ke balongola elikia na mokili balongola elikia na baboti balongola elikia na bapapa oyo babandeko baza na poto balongola elikia na bao baza na bambongo na bafamille bazwa elikia na bango batia na nzambe epuis soko osukaki kolikia donc à cause ya maladie na yo à cause ya problème no moko songola esilisaki yo kondima nazoya omemela yo keno espoir keno ndima lisusu likia lisusu banda koespérer encore bakisa esu kondima place osukaki enfin ke nzambe amona kondima na yo nzambe ntango amonaka kondima azalaka sensible na korésoudre baproblème ya bato Papa, sur l'album, il y a combien de titres? Les albums, ndenge tozomema yango malembe, c'est-à-dire mpona kosala banzembo ezali, c'est-à-dire banzembo eza nango déjà na kati na banzembo eza ebele, mais mpona kobimisa yango tokende nango malembe na vision nanga eza na mposa nasala ata 10 titres. Voilà, maintenant de quoi makoki eza na mingi te tozosalaka yango ndam net dernièrement nauti kosala eza mosika te eza clip asi eza nzembo ya sika eza pe déjà disponible na chaîne na biso ya YouTube on a repesa yango bato so baza na posa nango bakoki kotelecharge yango kuna babanzembo nyonso nazoloba net nzembo tozoyemba eza mosika te nzembo ezoloba papa Alvin eza tango nzambe akausa pizoli ekomi tango nzambe asukisa kolela saison koleleleki tokoti na saison esengo ekomi tango ya nzambe bakamusa mokili. Les projets de Jésus pour ma vie, ils sont des bonheurs et des paix. Nalenga lenga nini atezo semble koumela, car je suis sûr et certain soka soke koko kisam pona nuna monate bakunda moto na bilaka na nzoto ata moto nini elaka na nzambe nuna kateo suka suka Abraham ya simba Isaka biso letangaki pona pasi lelo etangi pona esengo botika na yemba bolamu nzambe beti nekoki andako na ngai eza tango nzambe akausa pizoli ekomi tango nzambe asukisa kolela saison koleleleki tokoti na saison esengo ekomi tango ya nzambe bakamusa mokili eza mosika te po ete nzambe asekisa yo eza mosika te o eza mosika te oza maladi eza mosika te po ete nzambe abikisa yo eza mosika te voilà eza mosika te po ete nzambe apesa solution na problème na yo c'est-à-dire nde nauti koloba papa Alvin sara na bwa mpe balobaki eloko wana c'est-à-dire nzambe aagisaka papa Alvin na temps na biso te aagisaka na temps na ye
biso tokoki kosalisa volonté ya nzambe na lolenge na biso te biso fo tovivre volonté ya nzambe bible ezoloba que ta volonté soit faite parfois papa avi une volonté ya nzambe elelisaka mais elelisaka pour du bon te voilà volonté ya nzambe elelisa Marthe na Marie mais ça volonté ya nzambe volonté ya nzambe elelisa je pense que basouffrance Joseph abanda omona piso lezanga ekotanga te bainjustice na lolenge wana kimtema mabe ya lolenge wana donc biso lie ekoko bima pendant que ozovivre volonté ya nzambe donc bapasi nyonso na vie ya mwana nzambe ezala nango mingi mpe badémon te papa alvin donc bapasi mosusu baépreuve mosusu otali yango boye il faut vérifier bien omonaki no oyo eza nzambe ye moko soki ocomprendre que épreuve wana ezouta na lola okosinquiéter pourquoi yo omitungisama mpo ya nini okotuna quand est-ce que tant wana eza yo moto oza maître du temps ou soit eza nzambe moto aza maître du temps donc même vie no moko jour okufa oyebi te baprojet nzambe aza nango bible ezoloba boye les projets que j'ai pour toi ce sont des projets de bonheur et de paix c'est-à-dire yo kozala na baprojet no papa alvin mais nzambe mpe aza na baprojet survie nano siko accomplissement ya baprojet ya nzambe ça dépend que de lui-même si Dieu t'a promis quelque chose nde nauti koyema na nzembo ata moto anuni lokola abraham anunaki mais elaka na nzambe enuni te donc nzambe soki alobaki ke aopesa mwana ata onuni mais pour nzambe yo ozaka ndenge jour nzambe apesaka elaka ozaka bongo parce que lui il est le créateur ye na moto akela yo nyonso eza na kati na ye donc bachose ezalaki impossible même na bible tozotanga yango tozomona yango ke nzambe akomisaki yango possible komaka ya yo nde nzambe alemba lazare akuta pola mais nzambe akomisaki yango possible makambo alobaki ayaki okotisa abaki maladie na ye eza mpona kufa te mais papa vin toremarke beke lazare akufaki mais yesu alobaki ni maladie na ye eza mpona kufa te mais eza mpona gloire ya nani ya nzambe mais na miso bomoto so totalaki bien lazare akufaki mpe apolaki ozomona bakoyebi soki kosambela nzambe akosala nzambe apambolaka il est vrai nzambe apambolaka mozana na mbongo tozana na eloko tozosouffrir oui il est vrai que tozosouffrir mais eza réalité ya vie na yo te donc eza mosika te mpo nzambe abikisa yo papa yo nde eloko tozosenga yo eza ogarde kondima nzambe akosala en fonction ya foi na yo oyo eza na kati na yo soki ozocroire kaka ate ezoyinda ozocroire eyinda tozaka na kondima nde esalaka keno nzambe asala ntango nzambe azomona kondima ezokola na kati na yo malgré basouffrance malgré banini nzambe aza na posa ye papa avine abetela mama moko tolo abetela papa moko tolo abetela ndeko moko tolo ki non tala mwana nga oyo aleka na basouffrance ebele mais quand même lelo nakobetele tolo ki non abwakaki nga te nzambe azala na posa wana ata na mokili nde tozalaka moninga malamu toyebake na ntango apasi bongo siko nzambe malamu toyeba na ntango ntango apasi voilà eza mosika te bientôt nzambe azosala kala te donc eza na mosika te selon temps na ye selon temps na ye oza komatisa kondima ya ndeko mwasi abungisango depuis kala voilà amoni ke mpona ye esuki ozoya koyebisa ye ke non eza mosika te bilaka nzambe ekolaka te oyo nzambe aloba mpona yo okoki kokota no na mabele te sanke omona abraham akota mabele te sanke amona bilaka nzambe ozomona c'est-à-dire que oyo nzambe aloba namitungisama mpona nini ate ezosemble koumela car je suis sûr et certaine ke sukasuka bilaka osala nini ekokokisama mpo ata soki apeme ebimi na mutu elaka na nzambe ekolaka te elaka na nzambe eza na age te papa vie elaka na nzambe eza na bambula te voilà donc elaka na nzambe ezaka intact ndenge apesaki ezaka bongo soki alobaki eloko boye ekosalema na vie na yo ekosalema mais oyo biso tozomemela oyo lokola ndeko Jacques na Jacques 1 verset 2 tina 8 azoloba nde mpe biso tozomemela oyo lelo na loyembo que non quel que soit baépreuve quel que soit problème na yo malade kozanga ezala libala osala omatela yango bangombo osalela yango bagene opesela baofrande osala tout mpona likambo na yo mais jusqu'à présent ozomona solution eza te biso toye koyebisa yo kobungisa bondima te eza mosika te nzambe asala quelque chose ozali ndombolo eswa ya bolamu ya nzambe voilà bonzambe na bonzambe lolo ezofuta papa junior deuxième nzembo eza nini troisième nzembo voilà troisième nzembo eza nzembo na oti osala dernièrement aboye maintenant tosali clip nango te eza audio titre nango eza naza na posa na yo ok nzembo wana tozoyemba ata nabondeli
posa kobondela lisusu ata nayembi posa koyemba lisusu osalanga nini yawe mpo nazomisosola te ota nayeba yo vi na ngai ekoma na posa na yo naza na posa naza na posa naza na posa na yo pimelanga nyonso kasi présence na yo te na vi na ngai reporter rendez-vous ya mariage to ya mosala kasi rendez-vous ya présence na yo te na vi na ngai naza na posa na yo. Donc nzembo papa Alvin ezolobela mpona bamoure ya nzambe bato baza na soif ya nzambe. Omoni David azoloba oh Seigneur mon âme a soif de toi. Tango David azokoma nzembo oh papa Alvin azalaki na désert na souffrance na bapasi mais posa nzambe esilaki ete na motema posa nzambe na motema esilaki ete lelo bapasi ekoma mingi mpe koya na vie ya bato kolongola même posa ya kodemere na présence ya nzambe tellement pas eza makasi ke posa même ya kosambela mpo kosambela eza lisolo na yo na nzambe posa même ya kosambela eza esusu te posa même ya kokende église eza esusu te or présence ya nzambe ezoreside nyonso na vie ya moto. Donc présence ya nzambe ntango nzambe ayaka na vie ya moto imagine to papa Vin ovandi kaka boye ozozwa visite ya président de la république na bapasi sino na bamisère na bien sûr akosisa pasi sino nyonso te quand même kobima na ye akotika ndenge akutaki yo te une façon akoti na ndako no amoni kaka situation ya ndako na yo okolobeloko te eyambeli mpo akosala surprise même kiti opesi ye même lolenge kakutaki yo na ndako accompagne ke no misère ezali apasi ezali. Lorsque la présence de Dieu arrive dans nos vies présence ya nzambe ye moko nokata place afandi accompagne ke mwana oyo aza na problème na libala mwana aza na problème ya mosala mwana oyo makambo ne ezotambola bien te ata osengi nanu te. Ntango nzambe azosala multiplication ya bapena poisson papa Alvin moto asengaki asala yango aza te bible lobi ye moko amoni foule ozomona foule wana ezalaki wapi foule wana ezalaki na présence ya nzambe ye moko amoni foule bible lobi Jésus émis de compassion abengi ndeko moko lobi sala quelque chose pour bato balia ça fait maintenant soki 3 jours baza pembe na nga me balia eloko te. Donc ntango ozodemere na présence ya nzambe mingi nde mpe ntango nzambe akobanda otala mingi bakana yo sa nzambe akobanda otala mingi vi na yo parce que ntango ye azodemere na kati na biso papa Avine afanda na kati ya bomoi na biso bible lobi ne savez-vous pas que votre corps est le temple du Saint-Esprit. Donc nzambe nde avanda na kati na biso siko papa Avine nzoto nzambe avandi eza malade se nzambe akokobikisa yango te nzambe fabikisa yango nzoto nzambe avandi ezolata kitoko te nzambe akosokipe nango te makambo wana nyonso wana yesu yo moko apesa résumé nango abani chercher pour le moment le royaume des cieux. Le royaume des cieux, c'est la présence de Dieu dans l'homme. Le royaume des cieux, c'est Jésus dans la vie d'un homme. Lorsque, pour ça, nous avons besoin de lorsque quel que soit problème, nous avons besoin de problème sérieux, mais nous avons besoin de toujours. Nous avons besoin de la posa na biso. To demeurer pembe na ye, to umela la présence na ye, ana posa mingi. Yamoni David a compris le qu'on a vu Jésus dans la joie quand on me dit allons. Bango, babana okende okuta na nzambe na temple. Mais biso pour le moment, il est partout. Donc pour ça, nous avons besoin de biso tout le moment parce que tant on a déplacé na ye. Tant on a zana ye, bisika on a zana ye, on a besoin reporter ta rendez-vous à mariage. Reporter ta rendez-vous à musala. Na ko kila na ngata bilei, mais na ko kila la présence en Nzambe. Donc 2 secondes, quelques secondes seulement en dehors de la présence en Nzambe c'est la mort. Vous voyez maintenant na ko kila la présence en Nzambe. C'est-à-dire na ko délester ko sala que non et quand moko boye non naza non partout je soif de Dieu. Mon âme a soif de toi. Ndenge David azoloba ndenge pe tozoyema na nzembo komema batu toujours na présence en Nzambe batu ba ko posa Nzambe quel que soit le problème baza na présence en Nzambe. Merci beaucoup papa Junior tozo koma na suka ya émission na biso bandi obazola na biso kolobi et là juste 3 clips les des clips kaka. Non naza pour le moment ba clip est disponible et gros à la 3 on a 3 ou 4 comme ça et ça déjà la chaîne YouTube le royaume bignon sauté
bon mususu on a invité parce que tant on a invité c'est bon na bandeko ba na posa aux na producteur te les sungi exactement de kwazo buna na ye moko mais ceux qui aux distributeur nzambe a touché motema na oko sunga ndeko na biso junior oyo azo sala album na ende moko makoki ezate kwa za ye moko za li producteur olingo sunga ke musalo yo ekene liboso nzambe ya lola akotika ote message nino ko loba na ba o bazola no parce que yo moko zo kokate ozole dans tout moment papa vino moni to ana posa lisungi makasi biso to memela batu lisungi na milium na bango mais lisungi to mema ya pe na posa lisungi omona ti lisungi yo pesinga lelo oyambinga na émission ndeko moko apambolani eza déjà lisungi mais ndeko moko pa kozana bambongo na quelque part a financer biso afin que to kota studio to sala clip à malam tout ça la studio est bien promotion voilà promotion la télé na yo ezole na ba télévision ba émission zo lekate voilà pour ba moyen bon exact voilà ce que les sungi na bango ko sala ke no biso to ke liboso message ça la capter partout comme on a liboko moko musapimo moyen supeleloni exact to na posa penza ya lisungi ya bato nyonso ba na biso amte ya malamu nzamba simbi bango yo so zala ki béni na message yo zala makoki na yo ko sunga biso pe enfin que to le kaka na ba émission to sala ka ba promotion na télé enfin que ba bazala ba nyonso wana sala ki vraiment bien makasi merci frère junior loyo mususu lino yembezani bon loyo mususu na ngana yemba ezala à la croix eza sozolo bela su kulusu nazolo bela su kulusu na kosala mo akapela na ngo batu ba ko ozwi esika na ngai oh opesi ngai esika na yo ozwi esika na ngai opesi ngai esika na yo nazane sengo ya kopesa bomona nga lelo po mikabambeka okufa pona masumu na ngai yanga masumu ata makila banyame kokaki te esengaki liwa yanga moko to ya moto mikabana esika na ngai aleluya ondima kofuta nyongo na ngai mpona mokili ezalaki ozela liwa mpona mabe na ngai yawe ozwi esika na ngai yaya opesi ngai esika na yo. Moi je sais une chose, scellée dans mon cœur, à la croix tu as pris ma place. Moi je crois une chose, scellée dans mes pensées, Jésus, à la croix tu as pris ma place. Osombanga na mbongo te opesa olopalata te masia opesa ya yo bomoi osombanga na bomoi na yo osopa makila bosantu mpona kosikola moto masumu lokola ngai na ekulusu nde lisolo sika vi na nge banda lisolo ekendaki ya soni obongoli yango na lisolo ya esengo bapasi na ngomema na nzoto opesanga bopemi na yo na ekulusu na ekulusu na ekulusu omema soni na ngai tala na masia na ekulusu wana na ekulusu omema bapasi na ngai yawe masia ozwi esika na ngai opesi ngai esika na yo yaya ozwi esika na ngai yawe na ngao opesi ngai esika na yo. Do papa avini awa na nzembo azolinga natalisa kaka bolingo ya nzambe na vie na biso ba chrétien yesu azo esika na biso apesa biso esika na ye ye azalaki na lisumu te asalaka mabe moko te avandaki na pembe na papa na ye me mokili ebanda kobeba bible lobi nzambe alinga mokili mingi atindaki mwana nzambe atuna nani akokita na se asauve mokili kosauve yango ezalaki ni en échange de sa vie il faut apesa bomoi mpo bomoi esomba donc il faut yapesa vie na ye mpo bavie na biso esomba asomba biso na mbongo te asomba biso na wolo te asomba biso na biloko ebebaka te apesa nde vie na ye en échange pour que biso tozala sauver.
donc lambo yesu alataki ya bosantu alatisa biso na nzoto alatisa biso na nzoto siko ye azwa ya biso amata nango na ekulusu ndeko remarke yesu akufaka bolumbu signe ya humiliation signe ya masumu ozomona nde azwaki esika na biso tozwa ya ye. Merci frère Junior. Pesa alors votre numéro de contact na bande obazana po basunga na musalo ekende liboso bapambola yo ba osala ndenge singeli quoi parce que osala ka en cachette mo boye ce qui ke ngana na yamba na émission te ba yamba pe na émission te parce que dans la manque ya makoki te osala promotion ba clipé de kana ba télévision ba concert ba ni oza na ngote po aussi musalo ngote opesi message no ya sukape contact na yo. Vraiment nzambe apambola bino ba nyonso bolandi biso nzambe yakanisa bino asala bino bolamu. Message ozaka moko eza message d'espoir. Kobungisa likiate quel que soit problème na yo, quel que soit grandeur ya maladie na yo, ba prévu oza na ona vie nzambe aza na solution pour na problème na yo. Alors contact pour na contacter biso eza simple plus 243 82 33 50 853 plus 243 82 33 50 853. Oza na posa ya kozwa banzembo na oti koyemba eza déjà disponible okotika na YouTube obeti Junior Ekando ndo kokuta ba clip banzembo eza na kati quelques titres déjà to salaki na makoki nzamba pesa ya biso na maboko to salaki déjà to tiango disponible pour na bino afin que édifier bino et pesa bino sous makasi ba ebolembaki. Alors oza na posa kosunga biso porte eza grandement ouverte okokoya kosunga biso en fait que tokende liboso nzamba kozanga te kopambola yo oza Joseph d'Arimathie nzamba kobosa na yo ata mokolo moko te na acte kosala vraiment nzambe apambola bino nyonso balanda biso. Merci papa Vin mpona koyambanga sur l'émission. Je suis vraiment reconnaissant na soutien na yo na mosala nazosala nazopesa merci pe na mama Béatrice fille la Luzinga nzamba pambola o mama pona mutema no ya malamu nazopesa merci na mon pasteur Elelea pe na bandeko nyonso to travaillaka na bango ma sœur Sarah Rachel ba nyonso to zalaka na bango ensemble fait que musawe kende boso nzambe apambola bino et puis na bosanité mon vieux docteur Bonakanko na mama Magina ndako na bébé na biso asika otiko ya kalate bébé Ozan nzambe abatela o bébé apambola vraiment on est ensemble. Merci beaucoup. Merci beaucoup d'être venu. Merci à vous tous qui nous avez suivis. Bonzambe, na bonzambe, Lola, Ezofuta. C'est maintenant que tu as pour le bac Nzamba, Boto, pour la exact tona posa penza ya lisungi ya bato nyonso baala na biso ya mutema malamu nzamba simbi bango yo so zala ki béni na message yo kozala makoki na yo oko kosunga biso pe enfin que to le kaka na ba émission to sala ka ba promotion na télé enfin que ba bazala ba nyonso wana sala ki vraiment bien makasi. Merci frère Junior. Loye mosusu Junior yembezani bon loye mosusu na ngana yemba ezala à la croix eza sozolo bela su kulusu nazolobela sekosu na kosala mwa akapela nango bato ba ozwi esika na ngai opesi ngai esika na yo ozwi esika na ngai opesi ngai esika na yo naza na esengo ya kopesa obomo na nga lelo pomika bambeka okufa pona masumu na ngai yanga masumu ata makila banyame kokaki te esengaki liwa yanga moko to ya moto mikabana esika na ngai. Alleluya ondima kofuta nyongo na ngai mpona mokili ezalaki ozela liwa pona mabe na ngai yawe ozwi esika na ngai yaya opesi ngai esika na yo. Moi je sais une chose, scellée dans mon cœur, à la croix tu as pris ma place. Moi je crois une chose, scellée dans mes pensées, Jésus, à la croix tu as pris ma place. Osombanga na mbongo te opesa olopalata te masia opesa ya yo bomoi osombanga na bomoi na yo osopa makila bosantu
mpona kosikola moto masumu lokola ngai na ekulusu nde lisolo sika vi na nge banda lisolo ekendaki ya soni obongoli yango na lisolo ya esengo bapasi nango mema na nzoto opesanga bopemi na yo na ekulusu na ekulusu na ekulusu omema soni na ngai tala na masiya na ekulusu wana na ekulusu omema bapasi na ngai yawe masiya ozwi esika na ngai opesi ngai esika na yo yaya ozwi esika na ngai yawe na ngai opesi ngai esika na yo do papa avini awa na nzembo azolinga natalisa kaka bolingo ya nzambe na vie na biso bakretien yesu azwa esika na biso apesa biso esika na ye ye azalaki na lisumu te asalaka mabe moko te avandaki na pembeni na papa na ye me mokili ebandaki kobeba bible elobi nzambe alinga mokili mingi atindaki mwana nzambe atuna nani akokita na se asauve mokili kosauve yango ezalaki ni en échange de sa vie il faut apesa bomoi mpo bomoi esomba donc il faut y apesa vie na ye mpo bavie na biso esomba asomba biso na mbongo te asomba biso na wolo te asomba biso na biloko ebebaka te apesa nde vie na ye en échange mpo ke biso tozala sauve donc elambo yesu alataki ya bosantu alatisa biso yango na nzoto alatisa biso na nzoto siko ye azwa ya biso amata nango na ekulusu nde okoremarke yesu akufaka bolumbu signe ya humiliation signe ya masumu ozomona nde azwaki esika na biso tozwa ya ye. Merci frère. Pesa alors votre numéro de contact na bande obanzana po basunga na musalo ekende liboso bapambola yo ba osala ndenge singeli parce que osala en cachette mo boye ce qui est na yamba na émission te ba yamba na émission te parce que dans la manque ya makoki te osala promotion ba clipé de na ba télévision ba concert ba ni oza na ngote po aussi musalo ngote opesi message no ya sukape contact na yo. Vraiment nzambe apambola bino ba nyonso bolandi biso nzambe yakanisa bino asala bino bolamu. Message ozaka moko eza message d'espoir. Kobungisa likiate quel que soit problème na yo, quel que soit grandeur ya maladie na yo, ba prévu ozana on a vie nzambe azana solution pour na problème na yo. Alors contact pour na contacter biso eza simple plus 243 82 33 50 853 plus 243 82 33 50 853. Ozana posa ya kote kozwa banzembo na otiko yemba eza déjà disponible okotika na YouTube obeti Junior Ekando ndo kokuta ba clip banzembo eza na kati quelques titres déjà to salaki na makoki nzamba pesa ya biso na maboko to salaki déjà to tiango disponible pour na bino afin que édifier bino et pesa bino sous makasi ba ebolembaki. Alors on a posé kosunga biso porte eza grandement ouverte okokoya kosunga biso en fait que tokende liboso nzamba kozanga te kopambola yo za Joseph d'Arimathie nzamba kobosa na yo ata mokolo moko te na acte kosala vraiment nzambe apambola bino so balanda biso. Merci papa Vin pour na koyambanga sur l'émission. Je suis vraiment reconnaissant na soutien na yo na musala nazo sala. Nazopesa merci pe na mama Béatrice Fila Luzinga nzamba pambola o mama pona mutema no ya malamu nazopesa merci na mon pasteur Elelea pe na bandeko nyonso to travaillaka na bango ma sœur Sarah Rachel ba nyonso to zalaka na bango ensemble il faut que musawe kende boso nzambe apambola bino et puis na bosanité mon vieux docteur Bonakanko na mama Magina Ndako na bébé na biso asika otiko ya kalate bébé Ozan nzambe abatela o bébé apambola vraiment on est ensemble. Merci beaucoup. Merci beaucoup d'être venu. Merci à vous tous qui nous avez suivis. Bonzambe, na bonzambe, Lola, Ezofuta. C'est maintenant que tu as pour le bac, Nzamba, Boto, pour la prochaine.